Monsieur Charles na écouté chacun lokola les chomé na couveuse. Comme ici na lokola rescapa naufrage Titanic. Kolina na ya diama Gisèle Umba Nana lobe yo mon amour. Téléfortifiant de mon corps en cas de rechute. Alina kana bondela kailo kola bébé ya moi. Et qu'il a monena pesa kinga mumia suayeteo. Parce que nzoto na ye pete lokola na malemba. Kolina na ya diama Gisèle Umba Nana troublé au mon amour. Ndeko Balandi, bonjour Ndebo Fandara Bino nyoso tuni na lobara na Diamant Noir TV. Merci na bino wana toyeto zongi nde toyebisa bino na frère Serge. Topesi bino nyoso tu bambote sika bozami na mokili mobimba. Problème o tozana ngo o biso nyoso toyebi. Tobandaki prophétie ya Ndeko Serge amonaki o nzamba la kisaki pour na Congo démocratique. Lelo tomoni candidat commun désordre côté na Congo. Et tango Ndeko azolo bato zonga na bonzambe po nzambe kam to sa pona Congo Diamant Noir ebité en tout cas tozozongisa Ndeko po aloba onyo sobondo zela lelo babimisi Martin Fayulu lelo makambo Ndeko ya ale moloto babengi Diamant Noir nini frère Serge sans plus tarder. Bonjour frère Serge. Bonjour maman Gisèle, bonjour frères et sœurs qui m'ont encolé na kati ya banda kuna bino kolo to pamboli mona na yo yo ndo lobi loba ki to moli mo sante koya ekoloba nde makambo ya yo okoloba ekolakisa biso makambo ekoya pe ekoannoncer vraiment oyo bamoni epai na yo yango na sengi na yo nzambe ya likolo pe na se ofongola mayele ya ndeko nyonso asali kolanda a comprendre des pensées nini oyo ezali kolobama awa pour na muta saisir partie na ye. Au nom de Jésus-Christ. Amen. Amen. Bamoto banda frère Serge yo pesi prophétie ça li maman na polémique balanda Diamant Noir batumbo ki puis batunyo surtout ya ale moloto ba bengi nga balobi mais ndenge nini ndeko wana nini kaka na pamboli nzambe bato ale moloto banani précisément ba bengi poto e ba ko répondre ba fanatique te fanatique te mutu oya benga ki Diamant Noir ezali pena parrain ya ale moloto o aza au courant ya vie ale moloto ye muta initié na mamba musique donc akamwe na makambo yo ko leka o lubaki prophétie nzamba. Oui, en tout cas na ka ki pe susu ke ba bande comme susu ba lobi ki no bazo salir Kombo ya Mowei, de fin tout. Muto Alexia qui allait moto muziki. Aida qui allait moto te. Allait moto qui fakaza ka motei. Lelo al auto sur le babu allait moto za sauver. Aza ko bikisama, aza na repos ya nkolo. Donc ça veut dire batu o batika le roi biso to le babu na ba o bazo kanga baza na posta baza pe sauver. Yetang azolo bakie basalir ale moloto to bakosa nini makamanzambe zara makamba salitete nzambe makamne zara tout droit oya toyoki yango tozoloba de la photo c'est la claire encore plus clair bam tu ba moni nenge ba mwasi na zemi ba tie mbeli ba bimisi mwana ya bomoi mwasi wana mwana na ye wana akufiti bazui mwana wana bazo démembrer ye na ba baïonnette ba moni yango non est-ce que moi si wana ba salir mémoire na ye to ba respecter mémoire na ye ba tu o ba ti mona ki libulu bazo kata bango ba kingo ba bwaki ba kati kingo ba bwaki na kati ya libulu ba soda wana bazaki wana ba démon o ba lata ba nzoto abatu bazo sa bloka bon est-ce que baki miso fonga po mona kezai ba démon batu akufa ki wana basali mémoire na bango moi ba kufe be na Congo à l'heure qu'on parle notre frère Ale Moloto et azana repos donc tana repos ba ko sali sous mémoire na été alongi tomba nzamba songiye abikisi point barre puis zo babu il faut to bika donc tangu nzamba lobaki ale asala musala il y a yebi makomba solaki lelo esprit ebimeli ndeko na biso fafa makenda na États-Unis ndeko fafa makenda akei kokuta na ba autorité politique na ba autorité religieuse
Bana 2017 biso zaki te. Est-ce que ngala zalaki? Tu vas dénoncer va passer en attendant. Mais de côté moi yen awa, Saint-Esprit écoute ici biso. Il y a eu la transmission de l'esprit. À l'heure qu'on parle, maman m'a rembessé belé. Rembessé belé to ya kololoba. En tout cas, biso to pamboli kolo ha, to za la la manière. Ya ko solo là parce que maman auto so za makama minene. Nzamba lakisi ba maman na ba papa. Moi makam to bibo. Maman, ba téléphone est sonné, bien sûr. On a kangi téléphone na bien. Ba téléphone est sonné. Tant ba doki makambo ebimi. O nzamba lobaki na ndeko fafa. O ya transmettre pas na ngai Serge Kibunda. O ngale na zo télé mana loba à l'aide ya Saint-Esprit. O nzamba fugi biso mayele, abakisi biso mayele. Maman, ba maman na biso na ndako na ba papa, ba zupe ba prophétie. Ba zupe ba vision. Nzamba confirmer bango makambo tozo loba. Na lobaki nini boza na Saint-Esprit kat na bino et ko convoque bino makambo oto loba na ça pour ça c'est bibliothèque na loba vérité. Vous avez aussi baza na Saint-Esprit baza ba na Nzambe. Nzamba la kisi batu délivrance à Congo déjà total. Nzamba la kisi ba mesusu rôle ya nation congolaise na message oto za nango eza nini ndenge nini Congo eko sauver Afrique pe monde entier. Nzamba alobaka ba na bazali to saka biso mokote. Yango to bengisi bana nya so tu biso tutoya ndeko na ngai to saki première conférence et je vois que biso na totalité à peu près 3800 € na toute dépenses confondues ba salle ba kolia ba dépenses ba kotambola à peu près 3800 € na ba aller retour ya ba billet si ko toujours organiser des conférences parce qu'elle bosse zaki mukie to ba ki mingité parce que temps zaki mukie to organiser le 29 décembre samedi 20 décembre, na dimanche 30 décembre. Et c'est un biso 5500 €. Est-ce que biso toi va riche? Mama Congo, na ko fana ngapela ndako. To ces vidéos mo to ces batuba tumta potana kwa na e. Prani tozo to sanzambe, to lingi nation na biso. Et c'est un biso 5500 €. Toi na basi na ndo to na ba change. Ndeko fafa aux États-Unis ya bandeko musu fo ba ya photo sanga na biso tout na bandeko to bengi ici ko va ba sali pe apa mapa maté sali fait ça la propre tout ça pe maloba nzambe honneur to bi sapena ba maman Gisèle Umba Trozala wana zomona esi na biso mbongo ebele donc ça veut dire tant toujours ça quand tu mabongo na poche il faut ba tout ba zapper na manière ko solo là tant bengi mutu na butu pour na opposer ta question tout solo là. Mais tant que fond la monoko sagesse bimi bakomi de kolimbisa to comprendre mais de kolanga comporter nga ba benga biki ndeko na za liboma ndeko za maladi limbisa nga tempo ba balanja diamana on balobian pour makambo lobi que bakonzio bakunda bango libanda o expliquer pourquoi bakunda bango libanda nzambe mutasala boazongi sabo donc ngana ebité mais balobi que ozali boma faut ba memo na hôpital et bakene na yo ba traiter yo donc ba comprendre yo que la sagesse de Dieu c'est encore plus que la folie et pas ya bato. Donc les choses simples de Dieu ezali des choses difficiles et pas ya bato. Maintenant les choses folles de Dieu c'est la sagesse chez les hommes. Donc oh bato zo mona ngo ezali impossible. Ya ngona nzambe pa na eza simple blo mwa miki. Et qu'est-ce que je sais biso Dieu a choisi des choses viles, de mépriser pour abolir les gens qui se considèrent. Mais ça m'a compris ce message on a ma dénomination pastorale. Toi parce qu'on pas pape. Ba to ba ngaba fuka mano. Soit parce qu'on pas béni in père spirituel na bango. Ba ngaba fuka ma. Mais à côté na fafa makenda. Donc professeur yo mtozo kité. Photo maman. Moi ma banza benenge zalaka. Et bouti pas fafa makenda. Akena kisasa ngaut na ibina ngati. To yeba na to sa ni coopération. Tangu tala, au moni Bible o. Tangu esprit siko est saisi. Esprit ba ne pas nanga. Et puis ngai na tika ko dénoncer. Ndeko tika ko dénoncer. Et puis nga prêche la parole. C'est là que nzamba sali connexion entre ngana frère. Maman, oh marabna sa ngona mutu na ngai nazana nango te. Tama mu Saint-Esprit et ça biso. O to ba li Bible à zéro moni oyo Matthieu. Luc. Toujours kende. Pardon, Matthieu, Marc, Luc, Jean, Tokei, Actes des Apôtres.
ozokota to sauter hébreu sauter hébreu ozongi to fond epesi sagesse mayele oya batu bakoma Bible pas bato basangisa écriture pour etanga zubiki na yazo koma nzamba pesi biso mayele wana na pensée oya nani alakisi biso ndenge nini ba pote batambulaki na ye rapport ni zana te mukira no église to seulement ma église alakisi ndenge église ezali nana tambulaki bien na tabaki mabe liloba oya lakisi nini bible bosi magala lakisi nini nyonso alakisi biso Congo ezali wapi uti etremi wapi ezokende wapi toyebi prophète nini aloba na Congo malamu toyebi na saki mabe maman nous avons qui a connu la pensée de Dieu? Nous avons la pensée de Christ. On a une mission de transmettre cette pensée à toutes les familles congolaises. C'est alors que personne n'enseignera plus. Personne. Mutumoto tout dans congolais, est-ce que yebi nzambe? Mututa kozala na pensée wana. Il faut transmettre cette pensée na ba famille nyonso. Mututu fa na pensée à Christ. Vous savez yango maman des fois maman kana biso tous un problème moko comportement na compréhension ennemi à travailler ma kasi place wana. Tous avons reconnaissant qu'on comprendre et l'eau comme ça simple. Yango maman nzambe ça pour na batunya sauter. Mais la volonté de Dieu est que tout le monde soit sauvé. Yango moni maman merci beaucoup Balandiba binone sozo landa tozoka frère na biso Serge wana alobaki makambo o nzamba alobaki ezalo kutate ezali ke ndeko na biso azwaki mais lelo tolinto loba mo makamuke ya mboka yopoza mwana Congo tango zoba makambo nzamba lobi pona Congo soki lelo Congo zotamba mabe pona bino basali na nzambe bobomi Congo bobebisi makambo nyonso tu oyo nyonso za mosali na nzambe a contribuer na kokweya ya Congo démocratique mais lelo biso to yambi frère Serge okolo baneti nini pona bino basali na nzambe avant que to kota na masolo ya mboka na biso maman basali na nzambe abomi Congo ba prophétie ninga to baki la fois dernier mais abomi na ngo place nini il faut parce que le photo pesa moi et lembo mususu lembo mususu côté sikoyo église toko matina simo kimbango pour le tout que nekuna yo kanga mama nzambe na biso azali nzambe ya malamu alobi ke tozo sambela nzambe ya bapaya na kata Congo mais nzambe bapaya elakisi nini okomona ke bible zo koyebisa biso na 2 Corinthiens na ngaki yo tanga eloko wana pona to kende bien 2 Corinthiens 3 verset 14 à 15 tanga on a atati na 16 soko ko 17 Moulaïmi était 14 na 15 mais leurs pensées se sont endurcies car jusqu'aujourd'hui c'est le même voile qui a éboli par Christ demeure sans être ôté lors de la lecture de l'ancienne alliance. Wana tozana verset 14 et ce qui total na 15 balobi mais jusqu'à ce jour quand on lit Moïse le voile demeure sur les cœurs donc c'est tout. Voilà. Donc tout le monde qui et c'est la bleu mi balé. Leurs pensées se sont endurcies jusqu'à aujourd'hui. Donc ma kansina bango et kangami tilelo yabandimi et kangami jusqu'à aujourd'hui. Pourquoi? Le même voile qui a été aboli par qui? Par Christ. Voile wana ezali ko demeure na bango tango bazali ko tanga ancienne alliance. Est-ce que ngam na lobi yango? Esprit et l'exhibition locale. Et si l'église à Congo, c'est que tout le monde a battu basambela lelo bazonga lobby église moi batonda bandoki basongi songi ba tant bazo tanga ba saine alliance ko tanga ba lecture de la saine alliance batu bazali voilé pensée voilée un aveugle ne peut pas conduire notre aveugle. Verset 15 babi quand on lit Moïse faut te expliquer qu'est-ce que c'est ko tanga en saine alliance na lire Moïse. Papa et maman, écoutez-nous, s'il vous plaît. Christ a lobi boyi. Dans Luc 24, verset 44. A lobi, tout ce qui s'est dit na loi de Moïse, na prophète, na ba pisomi et le ba kingai. Isaac va dire le belango, Christ. Jésus-Christ. Donc,
Jésus aye abotami na loi pour na accomplir. Alors tout est accompli. Loi Moïse akabo esili. Yango lobi qui non, ce qui est aboli. Donc Christ aboli rango. Jésus a accompli. Christ tangoye aboli rango. Tant avant comme Jésus-Christ. Mina comme Jésus, a pas comme Jésus-Christ. Tant comme Jésus-Christ, loi aboli et koufi. Si ko tant que bazongi kuna baza voilé. Si ko baza voilé ndenge nini? Babi tant que tozo tanga Moïse, ko tanga Moïse elin koloba nini? Ba tout tant bazo zoa makambo. Moïse a salaki. Moïse a commis Matéa. Ba prophète ba commis Matéa. Banan ba commis Matéa. Et Jérémie, Esaïe, Ézéchiel, bangonne ba comment ba banani ba comment ba exemple. Ndeti biso tozali na exemple moko Jésus-Christ ou c'est le modèle. Bango ba ba modèle na bango ba bakisi Esaïe. Babakisi, babloka Moïse, babakisi, babaki soit Matéa, et pas ya Esaïe, et pas Ézéchiel, et pas Jérémie, ba Deutéronome, ba makambutu wana, eza makamu na biso te. Écriture et lobi non, esprit pési biso non. Eza ba histoire et les cas qui zali, ceux qui to kotikuna to kotina zamba ba paya. Avant ça ko na biso te. Ko na biso zaki simogi mbango. Je expliquer ce que simogi mbango daki nani et pas Jésus. Parce qu'il faut to kenelelo. Si quand on touche les bongo, balobi, quand on lit Moïse, lire Moïse c'est quoi? Tant on bazui, balati Aaron, balati batoj, blog Aaron lataki, croix minene, libiso, cérémonial, blog tout, offrande des prophètes, offrande d'action de grâce, offrande de pardon du péché, offrande de rachat du péché, offrande de quoi? Offrande de pardon de maman pasteur. Offrande de quand maman pasteur à Sosambela à Siliki prophète faut mettre offrande offrande de belé nyo surtout wana zarasu tema malukuta. Donc dans ces moments là tout temps baza na kati ya biloko wana baza voilé na elongi na motema na bango siko danger zanini yoka siko danger pour Christ à l'exhibition le kwana yango mon église na biso Congo bazo tela nzamba bapaya pour basangisi Yesu na Moïse Yesu na Esaïe, Yesu na Jérémie, Yesu nyoso te sangami Jésus-Christ sangani et comme ça ma paya. Biso tozakaka na Jésus-Christ. Faut tout dire à Jésus-Christ. Yango verset 17 le bien biso verset 16 quand le cœur se convertit au Seigneur, le voile est ôté. Sikoyo yoka siko explication, yoka danger. Christ a le bien biso na 110 verset 8 ça dit tous ceux qui sont venus avant moi sont des voleurs et des brigands. Donc ça veut dire, Batouana tout bazo côté à la Katiwana tout Moïse, voleur et brigand. Yemoko David, oh baba que notre bina pour David abinaki. Est-ce que l'indanda on a David, et bien c'est David, à qui magi na zamba. Na l'indanda non, tant que qui moi sabato, a bomé si mo baliwana. Donc, j'ai ça le but, tous ceux qui sont venus avant moi sont des voleurs et brigands, mais brebis ne l'ont pas suivi. Il y a un Zéa là qui a écouté notre prédication. Donc, Écriture sur la Galatie 3 verset 10. Maman, tozo ya tozo ngakuna. Faut ba yo kapeli lobandam. Ya wana eza base na biso. Ba ye ba place nini ba terre ba on a église na bango. Pour na église so ba kenda ba terre bango ba Jérémie, ba Osée, faut pas comprendre que là, c'est là que baso ba longoli bango na Yesu. Yoka danger maman nga, yoka danger. Galatie 3 10. Tous ceux qui s'attachent à la loi de Moïse sont sous la malédiction. Moïse m'a pas c'est bandi. Tout sous la malédiction pour passer à l'âge déjà Aaron. Tout. Galatie 5 verset 4. Vous êtes séparés de Christ. Tous qui cherchent la justification dans la loi, vous êtes déchus de la grâce. Maman Nangai, toujours la grâce de Dieu. Vous êtes déchus de la grâce. Vous êtes la grâce, il y a Esaïe, Ézéchiel, tout ça, vous êtes déchus de la grâce. Romains 10, verset 4, Christ est la fin de la loi pour la justification de tout croyant. Il y a un si le cœur se convertit à Christ, Christ est la justification et Christ est la fin de la loi pour la justification de tout croyant.
sikoyo nzambe ayebisi biso toyebisa bango loko ndenge bazoteya bien te bakanga oyo alingi nzambe pasteur l'homme de Dieu yo teyaka liloba yo lingi nzambe olobi ke yo za pasteur malamu ainsi dit l'Éternel nzambe olandaka yebi toyebisa bino bokanga ba église na bino ba brebis ya bino te ba brebis ali ya nzambe parce que botia bango ba Moïse botia bango ba Ézéchiel ba peuple bazali perdu bazali na baza voilé ainsi conçu du cœur beaucoup ba aveugle un aveugle ne peut pas conduire un autre aveugle donc ça veut dire oya kokanga te à partir de 2019 nzambe ye moko akoya kokanga au moins ce que comme place c'est le maman à partir de 2019 nzambe ye moko akoya kokanga on les a kana professionnel boss wana za siko ya maman makamesa ko te belé notre le loté donc dans minute yo ezali message ya oyoyo et yé pour l'homme de Dieu nyonso si tout le bien déjà d'ici et là mais ils rappellent à partir de 2019 ils a kalaté à partir boba na observer bo mona elo nzambe yemoko alors ça ne bo comprendre que non oui il a libéré vraiment une parole et il a choisi la nation congolaise parce qu'il nous a aimés en premier. Voilà pourquoi prophète Moazara la mboka na biso kala komona ye kimbango Isaac est rempli du Saint-Esprit de Jésus-Christ. Il savait tout ça. Tant que mindele baye siko na ba Aaron na ba Jérémie alors bien que non boeli biso banzamba ba paya. Au même pas comment banzamba paya ba ndaki. Habituellement boeli biso banzamba ba paya. Biso banzamba na biso yango te. Simon Kimbangu, il a marché toute sa vie avec Jésus-Christ. Et il a respecté toutes les normes de Dieu. Et il a prophétisé au nom de Jésus-Christ. Et que, ABC Batouana qui est non, Bino Marambozo ko salaboye, Bana wana, Bana, bon, tout le bangote, Bana wana, o barote panabino, barote panabino, Baronde Batou, Baroya ko renverser bino. Il va pas qui mukwana aussi sa prophétie sur le bio tena obomba na le baté. Mais makamzamba le bifo ko bimisa po baye ba bongo mande. Te maman, ezali ki mango tanga zo le bango pa ba mindele. Azaki devant mindele azo bango pa ba ki mindele parce que mindele babana ko tanga zo ba bana wana bana nini. Bano mindele ba zo toucher basi na ba fi non. Abi bana wana obozo ki na bango wana ba izala pa na bino ba koya ko zonga bango ba ko renverser. Donc yango moni diambe prophétie wana nzambe a traqué on a combo na Jésus-Christ. Quand l'esprit est venu, il nous a révélé ça. Yango nzamba puni diaspora pas kokisa liloba o euti pa na yemoko. Siko batu bazo loba kikimbangu po kibanga tina mutu te a c'est l'église a comme nzambe. Yango kamera de noana suki nani aza posa aztanga baswana na. Ya kuyalu. Tango baswana na ba comme nani? Ya kuyalu. Ba kembisa. Yefu ba mona yefu masimbi Bible comme vraiment ko kubisa Yesu Jésus-Christ. Frère Jésus Luka de banaya aroya wana pale. Maman, au moins tango ya zolo ba banzama ba paya. Na ebisio azalaki na raison mais azalaki placé te pour na comprendre ngo ezaki placé où. Nzaba pa ezali tango toujours ba Aaron. Aaron za koko na bisote. Raza koko ba jif. Bisoto bali na Jésus-Christ azali boé. Tango akufi, to na Jésus. Tango akufi na croix, akomi Christ et bakisami. L'homme sans père, sans mère, sans généalogie, ni commencement de vie, ni fin de vie, roi de paix, roi de la justice, le véritable Messie Shedek. Donc, au moment qui est à la généalogie, à sa esprit, tout ce qu'il adore, l'adore en esprit et en vérité. Bon balobaka Yezuana n'importe Yezu dit bon balobaka. Wana azaki l'homme charnel comme nous. Bon azala posa ya moi bon bref, c'est ça au moni lelo que ba mikolo koya au mona nzambe na bolingo na ba maman na lokwa kuyalo akokoma vraiment croyante ya solo azoko sambela potanga lobaki. Maman, tango azolobaki tozonga na nzamba bokoko. Elaki nini? Et mon photo ça clair. Za bokoko na biso za kinini. C'est la sorcellerie. Sur face la claire, nous tous on a kindoki. Voilà quand même au moins il est clair. Pour Kimbangu, tout ce tu es na
kisolokele dialungana na diangenda bango bazaki bana kasi ya kibango no bana ndeko na ye bana papa kimbango bana kasi bana kasi mais au moment que moko s'est présenté Dieu le Père, Dieu le Fils, Dieu le Saint-Esprit. C'est quoi sur bango bazar déjà Trinité kimbango zanani une confusion. Ce que la Bible écriture est à mindele. Bon oh bon ba comme le am tuna comment mais kimba on t'a comment on a comment. Ma confusion. Nous avons la pensée de Christ. Faut te transmettre dans la famille. Ngo biso ba peuple congolais to bungi parce que neti yote biso Yesu mais ngana yamba ki frère Fanfa le jour on na Facebook tant aux solane ndeko mo kazana kati ya Israël afanda kuna akomeli biso lobi na Israël ba yebi kutu Yesu te bango basambela ka Yesu te ba yebi ete siko yo pe lelo olobi ote ya biso Yesu mais bien ya kuyelo betanga ya lobi tozonga banzambe yo banzamba ya kuyelo eza mabe côté pe ya bato ya kimbangu yo lobi ke bangona pe bazaki bana kazi siko monte ke biso ba peuple congolais toza mal basa na bongo parce que liloba o ezalaki ezaki mabe bandeko na biso pe bateyaki pe mabe ezalaki pe foti na bango te po banda ba apôtre ya Yesu bango moko babungisaki malobebele o atinaki bango bateya basalaki bambilinga ozomona donc évangile ezalaki déjà touché na source nde biso tokokoya bango te soki esprit efongola biso makambo wana te eza foti ya motu te ntango nkola alobi ke bato bakanga nanu comme ça donc c'est un évangile à bien et ça n'a pas polémique et ça m'a n'engue pour la resunga tout et ça t'es monté n'était à voile maman baté ya comme voilé motema ya ba ndenge yobi bakunda Congo place mon ngo kota ndo mo mukena mamba Congo bakunda Congo yobi ki bateka bakoko na biso bateka Congo ndozo balelo bakoko mais tomoni ba Martin Fayulu abimi lelo candidat unique tomoni des ordres na Congo mais bino basana nzambi yo lobini no lobete loko mokote ndenge lelo Félix alongoli na ye signature na ye mais Vital Kamerhe alongoli signature na ye siko est-ce que mboka tango zo tambola bongo yo ko loba nini na ndenge na bonzambe ta nzamba zo accepter mamba Congo ngala pamboli nkolo parce que nzamba ko sarate mama libération mboka na biso eza manduki te tolobaki eza ko finga batu te eza pe na rankini te nzamba asengi mutu mo peut-être c'est léger la 40 jours pour le bagana c'est na 40 jours na libérer Congo asengi mutu peut-être manduki peut-être que ne bunda pété asengi mutu makambo wana te donc oyo le kana mboka na biso to moni wana ezali théâtre de chez nous même malanga bande ko ngai boza d'expérience pour le boza éparpillé. Pourquoi? Parce que bamoni déjà conférence nationale souverain ndengele kaki bamoni 1+4 na Afrique du Sud bamoni ya sorti nyo sauté leki na Congo est-ce que wana ko étonné batu vraiment c'est pas bien on les a théâtre de chez nous baba continuer biso to lingi bango toujours respecter bango to kelma comme na bango te mais tout ça c'est théâtre de chez nous ils ont encore musu ils ont la kati ils ont libanda ils ont théâtre de chez nous. Oh mon maman. Donc, Dieu a donné au Congo totalement libre. Et Dieu a libéré un message pour le Congo. Je vous rappelle, premier Mokonzambo Kanabiso, où a dirigé le Congo, a dirigé la Belgique, il y a le roi belge, capitaine de Léopoldville. Deuxième Mokonzi, Ezali Kassavou. Troisième Mokonzi, Mobutu. Quatrième Mokonzi, Mouzé. Cinquième, Joseph Kabila. Et sixième, septième, c'est la perfection. Donc, nous avons libre lingo. Toujours kende la libération totale de Mboka na biso. Mboka wana batu fo basala emporter na ba doctrine ezakati na te na ba stratégie na ba théâtre de chez nous. Tout ça c'est ba théâtre. Tu veux pas c'est même biso. Tout le monde ndenge memaki na ba guerre memi na banini mais le boka nzambe za na mboka wana ba famille beno tout le bande bandeli awa ba maman na biso papa na biso nzamba lakisi bango makamto loba a confirmer bango avec force a pesa bango vision sur la démission au moins ba tchape ba commentaire wana ba confirmer que makamto loba za défaté tout le bango te pour toi la sentiment ça nous coûte beaucoup d'argent beaucoup.
dans écart à quelques mois, il y a quelques jours, photo bimisa 5500 €. Est-ce que biso tous riche? Et ma Congo, ils ont ma Bunzabe na Congo. Dieu a choisi la nation congolaise. À quoi peut que c'est le Libanais et pas américain? À quoi peut c'est le Libanais et pas israélien? Israël a un peu le Libanais. Bref, bon, madame Makam na biso souté. Mais après c'est la nation congolaise pour la libération totale en Mboka. Nous avons changé raté tant à Pessi Liloba. Nous avons zonga asimate ce que Liloba n'a pas samité. Donc la date nous sur bien en 2019 dans Nzamba au Sala. 2019 ezali à partir à 2019. Batuba oya okanga église té atiki mais brebis ya Nzambe ya Jésus. Les brebis balandaka mutu souté ka Christ. Alors biso ki balingiye o balingaka to solo bana bato balingaka. O mbulunga mbulungate. O balingaka akanga. Atika brebis va changer. Maman, est-ce que ngani naza tina? Est-ce que ngana c'est important? Dieu a choisi des villes et de mépriser pour confondre ceux qui se considèrent. Maman, tout ça où est la télévision? À partir de 2019, qu'est-ce qui se passe? À partir de 2019, nini oyo salama. On est déjà pour comprendre maman, il démontre toujours quelque chose. Mon démonstration, ils vont comprendre que non. Il y a le bamo qui est bimi et c'est à ma casse. Pour photo coûte à la conférence, ma il faut transmettre en haut. Maman, mon autorité à ce Congolais. Congolais ne soit en la pensée de Dieu, pensée de Christ. Ce Congolais s'apperte. Fini bengani Congo na mboka tel ridiculise na mboka tel nzamba moni injustice wana moni ba mort amoni nyonso il a vu, il a dit stop, ça suffit, a libéré parole. Dieu ne peut pas faire autre chose que dans sa parole. Na mandu kité na ofinga pété ce qui est sur Jésus Christ ayaki na famille il y a Gamaliel ton na famille il y a grand prêtre de l'époque. Mais dans la facilité, mais ça c'est quoi? Mais qui n'est pas fils de charpentier, de mépriser. Dieu toujours il travaille comme ça. Il cherche toujours de mépriser. Par le bas, pour où on a la foi, il va comprendre. Où on a aura du Seigneur, il va comprendre que non l'Éternel il parle. Batuba ya tokuta na ba no siso banda calamité. Tout ça va rejeter. Tout ça va rejeter pour tout ça là. Tout ça c'est congolais donc tu vas rejeter tout bunda la moké on a appelé ça biso to koka ko 500 bande ko na biso to libérer message nous avons mon amour voilà tout ça nango donc pour tout partager message donc mais que la politique na biso ba tout ba ça la trapalé du thé ba tout ba panzanate et ça ba théâtre de chez nous on est habitué écoute ba faut pas comprendre ba outi pas mon ba outi na 32 ans na motombele ba bon ba conférence nationale souverain ba moni ba 4 plus 1 plus 4. Bah moni ba former l'union surtout près des deux présidents, prêter serment, bah moni tout. Mais faut pas ça quand même na maturité. Bah où tu as bah maman, c'est bon. Donc tout ça na kimia et le Nzambe ata et indi ata di coller koué avant de coller koué on Nzambe libéré et ils ont raté ce qui est s'habiter. C'est à nous maintenant de travailler tout coûte na tout ça la boyer. Front. Bat ba moni belé maman. Moi tout ba boy. Bat musu ba robenga yo. Ndeko na ngai ba papa ba maman, bo benga pe ma sœur pour bo encourager. Oh. Ba benga yo na ndenge ba question ngai. Ko finga ngai. Mais oh il nous a ba révélation oh nzamba la kisibino bo encourager pe notre sœur. Yé aussi c'est azali amanzambe. Azapi congolaise, yé passé na kati, ya kati makabutu ya Congo. Ata ba congolais à Brazza. Base la choqué te faut baya baba ndiko na biso baba congolais baya na conférence basali et aux le 29 décembre 2018 wana boyoka ba professeur zaki belé mais ba lobi ba bombi yango frère na biso Serge alobi ki a bombi yango ba papa ba mama boya na conférence on a diamant noir alobi ni to yambaka to tuna ba question bino bo tunaka toujours to tunango pona musala ekende liboso ndenge ndeko alobi ki 2019
wana imtalobi ngate mais malobani okoyisa ba congolais ya suka ya malamu na message penda ya lelo oyo pesi bango na ndenge ya tant le but kobini na nzambe ezali nzambe alingi nango te ili koloba te ke koyemba mpe nzambe alingi te lelo tokoyembela nkolo mpona bomona ke koyemba ezali le fruit de l'œuvre au hébreu oyebisa biso bato mosusu bamoni déjà bakambo ebele na bavision ntango bato tozomona omo biso mpe bacongolais tolingi bastratégie tolingi makambo moko ya minene bakoyembela biso shilo bato bayebi soki shilo eza nini bakoyembela biso El Shaddai Adonai lelo ekomi Yoshua mama mon photo zonga sima vraiment ba kombo tozo bazo yoka jamais tokoki kosangisa Jésus tokolongola tokokabola Jésus Christ donc Yoshua eza Jésus mais Jésus sur bengi Jésus il y a rien qui va se passer parce que Jésus a qui ne natif que nous faut sangisa Jésus Christ au nom de Jésus Christ c'est le nom qui est au-dessus de tous les noms. C'est pas Jésus, mais c'est Jésus-Christ. Faut Christ est dans la carte de Jésus. Beli bino Yoshua, balongoli Christ. Vous pouvez dire que bazo sakana bino. Beli bino Jéhovah. Jéhovah, tu es élevé. Maman, Jéhovah ezani. Ezali Jah. Jézali Jah. Nzamba ya barasta. Ho yali Osiris. Trinité païenne, entité égyptienne. Va yali Dieu de Baal. Au moins, tu connais ici trois démons, c'est comme Jéhovah. Non, on peut s'en verser mon qu'on a la Bible. Nous avons bengé Jéhovah, toi Jésus comme on est Jéhovah. Au moins, mon peuple n'est pas détruit. Nous avons la Bible quand on a des destructions qui mingent le peuple. Ainsi dit l'Éternel. Ça ne me dérange pas. Ça ne me dérange pas, mais biso destruction na biso dernière destination na biso ezali mboka na biso ya Congo donc on a bino fanfa zali na sabolanda qui est na live na sabolation que ça sur live na ma sœur wana ndeko na biso vraiment oyo esprit les cas qui panaye avant biso to comme avant comme la biso et banaki panaye donc photos yé ba makambo ndenge zali toi là ndeko na biso sous Patrick azana na Limoges nous sommes sous ligue tous années awa là ba ndeko na biso musu bazali belé to tamba comme on souhaité tous belé tout mon maman donc tous la bino ou ces émissions c'est la suite il y a une émission où il y a qui liboso pour nous expliquer aussi certaines choses de qu'on a tous à la manière ce qui tous a pensé mon côté et ni ko baté tous a binemi ce toi a pensé mon côté ni pays ko ba peut-être que non ayeko kosa et c'est ce qui te a pensé mon côté Nicolas Baté qui est Moutouana Zali ce qui n'a pas son golo pakala toi ba responsable toi na basi na bana toi ma belé tout ça la peine privé mais mama Congo nzamba yena kati ayena liloba na yena ya munena kati Congo pour Congo maman Dieu a choisi la nation congolaise pour cette nation et porter Combo naïe devant toutes les nations du monde. Tout ce qui maman a ça permettre tout ce manzembo moko tout ce qui ça to pesi oloku mu bekembo to tombali maboko likolo pona kokumisa e pe koneto la kombo na yo Poyo zanzambi yo salaka bika mwa mokote akokani na yo mokota za lokola yo poyo zanzambi yo salaka bika mwa Mokota kokani na yo Jésus-Christ Mokota za lokola yo Topesi yo lokumu
pekembo totomboli maboko likolo pona kembo na yo yayae. Nous te donnons gloire et l'honneur. Nous élevons nos mains pour t'adorer, car tu es Dieu. Tu fais des si grands miracles, ni les comparables à toi, ni les comme toi, Seigneur, Dieu de gloire, je t'adorerai, ton nom s'élève, va majesté de mes lèvres, tu célèbres la victoire, ton règne, ton autorité, d'unité, l'agneau. Ah, nous avons ça dans le Kumu. Parce qu'il y a le roi de Salem, roi de la justice. Il n'a ni généalogie, ni commencement de vie, ni fin de vie. Il est le véritable. Nous avons na kolo na mokeli pe moza esali ko na ze apambola pe kimeza vraiment na mabota nyonso. Amen. Merci de nous avoir suivis et c'était bien Gisèle Oumba Diamant Noir et le frère Serge Kibunda. À très bientôt. Bye. Diamant, Gisèle Oumba, Gisèle Oumba, Nakone ya Diamant, Gisèle Oumba, Nana troublé au mon amour. Merci. Gisèle Oumba, Diamant.